Musicien kolinga na danseuse te, eza entreprise ya bato. Balobi nakoma, balobi ke musicien kobeta na kobeta concert te en dehors ya accord ya orchestre no te. Bébé Buchu wana, obwakeli bébé Buchu, eh? Balobi ke musicien kokota studio yo moko te na kuzu en dehors orchestre, il faut salela yango te. Bon, sikoyo déjà makambo wana biso toyebi yango. Bon, nayebi yango ke ezalaka bongo, mais nga vraiment, donc bato oyo bakoyoka nga, oyo bakondimela nga, oyo mpena bakoyoka nga, bayebi ke neti bato na nga nazala na bango, bacomplexe du maître na Bruno Max, bayebi ke 5 sebe nasalaka musique naturelle. Mama, namelaka bière te, whisky te, nini te. Donc bokoko kaka. Donc na baentreprise tout ezalaka na bastatut nango, na barèglement d'ordre intérieur ezalaka comprendre. Donc oloba mama, tala caméra, opesi so barèglement na. Donc na barèglement d'ordre intérieur ezalaka, eza mpe na barèglement misusu ope balobaka te. Monsieur, il faut pozala trop de suki ebele, kanga basuki lelala lokola soki nini. Zela malembe, c'est d'ailleurs mado azalaka na balocks. Bon, dans tous les cas, il y a toujours déception, mais so tali, zwaka na bachanteur na biso tu, talanga chanteur naza na locks, so bato baotalanga. Est ce que yo okanisaka ngai nazalaka chef na Villa Nova? Ozala chef na Villa Nova te. 10 match, moto azalaki chef. Azalaki nani chef? Omoni, azalaki chef ya wapi? Omonake mamozolo ex ya kadong. Bonjour, bonjour, na balandi nyonso ya Vérité universelle, hein. Très à l'aise de vous retrouver quand na kati ya Vérité universelle. Quand nde nayebisaka bino, ezali kaka ngai ya bino Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse, hein. Très à l'aise de vous retrouver na kati ya l'émission na bino, les news de Joyce. Quand nde nayebisaka bino, na les news de Joyce torataka eloko te, tolekisela bino franchement nyonso oyo eza news, nyonso oyo eza ya kuku. Biso toyaka kaka na Vérité universelle mpona koyebisa bino toujours kaka nde bavérité elekaka. Je dis, je passe derrière la caméra, je dis bonjour babi soda makasi oyo ngai nabengaka. Taka motu moko, caméraman moko aotambola ata na di kombo ye mo Chloé, ye mo Osé, ye mo Falon, ye mo Mardoché. Donc je dis bonjour à toi et je dis bonjour à toi Christian Paparazzi, mobala mbinga, mobala mbishi, mobala mwindu, le cœur de quelqu'un nde kana obenge mikolo epesaka bino bino zuwa te. Je dis bonjour à mon boss, hein. Je dis bonjour à toi, Maître John Motema, Maman Micheline, papa ya bana, papa Motema monene, ka nde nalobaka. Ya biso nde la reine mère na biso ezalaka Maman Micheline, ya biso nde bafana na biso ezalaka nde Maman Micheline. Je dis bonjour à toi. Je dis bonjour à Grachou, hein, atiki nga pete lelo abi atambola nanga. Je dis bonjour à toi bébé. Je dis bonjour à ma maman que j'aime beaucoup, Esther Mac. Ce qu'on a commis mpesi makambo yango ezalaka. Je dis bonjour à mon vieux, hein, Golf Kizola, dégâts matériel, machine à mbongo, machine à voter, babi vieux wa longolanga, hein, alongolanga sama Western Union. Je dis bonjour à toi Apo Maneno, ombre noire, antivirus, babi mwana suka yesu. Nayesaka bino so tokomi place na botunaka bino moko pourquoi azalaka mwana suka yesu. Je dis bonjour à toi Adams. Je dis bonjour na bafan nyonso oyo balingaka les news de Joyce. Je dis bonjour na bino nyonso, hein, babi ye nazalaka kaka na bino ka nde nalobaka. Na émission news de Joyce ya lelo, nayembeli bino 5 7. Nayebi ke bomesana kozala ne mingi na kati ya émission oyo. Toye mwa banews mwa bezoleka kuna, mwa mbilinga mbilinga eza kuna na kati ya na village. Yango tozwi un de villageois, ye moko 5 7 aexpliquer biso. Koko na ngolo ya Nzambe, ndenge ozomona kaka palais. Donc voilà quoi, le toi vendredi le répétition, n'est-ce pas, ça Marie-Lise président jayaki na nini na Abidjan na compte ya meilleure voix africaine. Donc lelo tokocélébrer yango, toza na répétition moko spéciale lelo, tokocélébrer yango na espace ya Marie-Lise. Donc tout va très bien se passer quoi. Donc tobandi yango na ntango déjà na yo boye. Donc voilà quoi. 5 7, obanzi vraiment te nde nalinga ngai alingala na olobaki 5 7, tokota mbamo nde okotaka biso, tokende mba moko. Mama na ngai, fiston ingani, espoir de la jeunesse, maître Chikose, Gileli wala papa Disquaren, lemba mama na ngai, lemba na yo yaya, eza baneli par ailleurs e bapotopoto danse oye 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 otelemi awa opemi lemba deux fois kutu te. Donc dio nganga kabange ayebi makambo oyo deux fois te. Wana déjà bocomprendre ke toza na kati, toza na 5 7 a na kati ya plateau na biso déjà. 5 7, tobanda no mwa mokie na générique na yo. Ndeni générique no oyo maestro apesaka chance. Otya position nango ekomi ndenge nini? Est ce que bafan baosavoura yango? Est ce que déjà ebimi to eza nano bosaka système obwaka moko moko? Mais cible déjà ebima, cible. Non, naolobela cible te, naolobela nzembo ya yo, mpo otya oza en générique mobimba oyo otya, kasi cible. Yango wana expliquer bato ke cible déjà ebima. Donc bientôt là, si Dieu le veut, ti ba janvier toclipe yango. Déjà cible déjà ebima, donc bana partout, bana donc partout na monde déjà basavoura cible. So okotika na cible mise à jour na kati album, obeti 10e titre album, na 10e titre générique, cible ebima, oyoka. Donc bato déjà babinaka yango na babar, ebetaka. Non, malgré naza nano clipe te, mais na babar ezobeta na Poto partout, bato bazobina yango déjà. Cible Kidia Mfuka, déjà bato bazobina yango, baotindelanga bavideo. Bana Londres, bana Londres, école de danse, baotravaille déjà yango. Donc ezolakisa déjà ke donc ezokende déjà betango, clip ekoya lisusu, donc ça va quoi. 5 7 ka nde nalobaka na kati ya générique na wana, tokoki koyeba yo mo moto okoma bacri wana nyonso obwaka to osolola ye mpe mwana baparole mibale misato bapesaka mwa idée? Bon, si en vrai dire, bon, baparole bazalaka na bango, tozalaka mpe na mo bato na nga ndeti bacomplexe du maître, nazalaka na bango, neti babruno Max, mon designer personnel wana, baproche na nga, nazalaka na bango. Bango mpe bazalaka, so baza na mwa idée, bakopesa nga ke eza ndeni, idée moko eza boye, eza boye, nga mpe nayoki, tu vois. Mais ke oyo nasolo, nasomba cri to nasola air oyo te, mpo mémoire eza nanu fraîche na mto, mémoire eza nanu très fraîche. Donc toa nanu étape nde ya kosinspire nanu mpona kobinisa bato. Donc voilà quoi, donc c'est un peu ça. Na kati ya générique na wana, obwaka yo moko to bandeko no mpe bayaki mwa batiako mwa poste? Te, bon, lokola déjà nga nazalaki elongi ya sika, il fallait na travailler na baancien ya groupe mpo tozala na bango même cachet, tozala couleur moko ensemble na bango. Yango prise nasalaki ngai, totravaillaki yango na Archiniance. Moto abandaki introduction, aobenga baninga bademukalinga, ye moko demukalinga abanda bongo. Apres ngai nakoyaki ntango asisi Kenya mokonzi alobi e botika kobeta mbunda akenge 5 sebele na ye. Ngai lingala kopesa explication bongo, so ekomi kota obwaka, salela na voix. Kasi yango nazoya ti yango na expliquer ke ntango Kenya asilisi, ntango masala nga Archiniance asilisi, Kenya mokonzi alobi e botika kobeta mbunda kangan alisesebele na ye, Sekudum toujours cadence, voilà na ye ale oya ale fula mwedi, fula mwedi, fula mwedi wakalumba e wakalumba mwe mishikwe ah mishiku ni balala mesofa bro wudi mentri papa na Jesi mutumbi bwe bafula mwe byatatu mukashi ewe manzambe ah rwakumukombo nchi maestro tika bango yaya biso pembeni ya maître nalobi tika bango ai biso pembeni ya Sekudum toujours cadence eya maestro nakalikile cible toujours cadence Sekudum masalaka paparazzi de la presse ayebi makambo oyo. Donc moi te ndenge asakana nango, donc ekota déjà, ekota. 5 7, so totali bien, oyebi ke babi bato mosusu babi na générique no wana, so totali bien, bacri na yo mosusu ezowuta na banzembo. Sikoyo eza nde bongo, eza bongo. Nga déjà d'abord nasinspiraka na nature et puis nayokaka mpe bachanson religieux trop. Nasinspiraka na nature ndeti soki bato balobi no bongo, bakosi yo te, mpo eza na eloko moko boye masana kisa paparazzi ayebi yango. Eza na eloko moko boye nabeta yango, nabeta yango o likambo lizwaka se moto, lizwaka nzete te. Owa bapasi ya mwana moto, mokonzi eyebise motema Nzambi nalingaki nakufe, Nzambi nalingaki nakweya, maître na ngai nakomaki na suka vie na ngai ye nabebisaki nyonso elelelelelele. Mosungi na nga, Nzambe na nga tonda nguya mpo abatelaka nga na butu mpe na journée. Eza bamessage, eza banzembo moko euta epa Nzambe na ye. Oya lisusu mpe on va danser mabina mu Yesu petepete. Bilenge ya kini, bachéri ya kini basepela na bango kosambela ale au nom du Père. Eza babiloko moko boye, donc nasespiraka mingi na bonzambe, oza comprendre. Donc yango mpe na Yesu na eloko mosusu naobwakaki, natika nyonso, nakoma kosalela na nga masi ya Nkolo na bongo na ye, nalanda Yesu oyo ah, ye Nzambe, ye Nzambe Nkolo Yesu papa. Na ngai yo ye Nzambe, Nkolo ye nde abatelaka ngai ye na ba problème, na ba souci, Nkolo ye nde alengelaka nga. Oza comprendre? Donc biso bino tokotaka, donc soki oyoki ngo monaka ekende, donc etina ba église, donc sœur moko oyoka ngo, nga nabwakaka ba cri moko. Ka yo moko ozwi, oyoki no nzembo bato ase, alors mbongo akoti studio, abeti eloko na ye, yo yemba nka place ano mbala moko. Donc ozotika te ye sanga. Nakopesa nzembo nini ya Nzambe na miniti oka ocréele biso mo eloko mombe mo akosalika mo? Ka ndenge yo olingi ye, mais siko nzembo ngo ya Nzambe ngo fe ezala nzembo oyo ya Nzambe oyo mpe nayebi na motu, mpo banzembo ya Nzambe ekóma ebele. Bafrère na biso bazobima ebele, yaki bayemba, basala misala bien, misala bien. Opo ndeti bor moko biso nayaka nango ezalaka waso nazonga moko te na biso, ezalaka bakumba bananji bana munjini anje Yesu balanda balumudu baluwa Yesu shamila ni wani yeyeye Nzambe ani yeyeye chibinga bani wale. Eza biloko moko bina ndo oyoka ngo sukala. Hey, alleluya, mwana wa Nzambe, alleluya ye chamakanda wani, alleluya Yesu chibinga bani wale. Eza babiloko mona ndo oyoka. Yo mpo osambelaka? Yo mpo osambelaka? Nasambela te, nasambela te. Ndenge nini inspiration oyo ezoya o moteke otala? Soki tosali, oremarquer, tosala nini émission, naloba mingi bakombo mwa Nzambe, ezanga tocomprendre yango te. Donc c'est un peu ça, eh. Lero bayebisaka bino ke bino bamusicien bozala na bakisi, bosacrifiaka bato, esalaka yo na ndeni? Te, bon, sikoyo déjà makambo wana biso toyebi yango. Bon, nayebi yango ke ezalaka bongo, mais nga vraiment, donc bato oyo bakoyoka nga, oyo bakondimela nga, oyo mpena bakoyoka nga, bayebi ke neti bato na nga nazala na bango, bacomplexe du maître na Bruno Max, bayebi ke 5 sebe nasalaka musique naturelle. Mama, namelaka bière te, whisky te, nini te. Donc bokoko kaka, donc biso toza kaka bokoko naturel. Gele mpe eza bokoko ti. Nga na bino namelaka whisky te, alcool te. Nga aza bo, nga aza naturel, nga aza naturel. Tokomi place en Christian Paparazzi. Nga aza naturel, donc nasalama, donc nasinspira na nature. Ntango wana nasinspira na banzete, zamba, mai, mabele. Ozanga bona nasala mena musique bongo, sans kisi, sans nini, sans fozala na kwiti, rien, naturel mpena. Donc c'est un peu ça. Yango omonaki nayokaka mingi banzembo, nayokaka mpena banzembo Nzambe ebele. Donc ebele nakoki mpe kosala mpe ndenge olobi, kopesinga nzembo oyo banzambe na bongoli yango. Christian Paparazzi, aide biso mpo babibi lelo natamboli na oze mwa cameraman moko maa na dikombo bocomprendre. Christian Paparazzi, soki oaide biso, luke biso nzembo mo opesa biso. Donc devoir toa nango nga lelo, nga na sebel yango wana. Natanda Christian Paparazzi alukela biso 5 7. Tokoki oyeba groupe nyonso to société nyonso ezalaka na baloi nango mo batiaka wana na kati ya bino na Ville Nouve, ezalaka nini? Bon. Barèglement ya mouvement na bino ezalaka nao nini? Banda nao koyebisa biso lelo mpe banda monde entier vie nanga Golf Kizola, dégâts matériel apo manene, ombre noire, antivirus, bacomprendre mpe place bavandi quoi. Bon, déjà nanga nayebi ke na baentreprise tout ezalaka na bastatut nango, na barèglement d'ordre intérieur ezalaka envone. Donc oloba mama, tala caméra, opesi biso barèglement na bino. Donc na barèglement d'ordre intérieur ezalaka, eza mpe na barèglement misusu oyo mpe balobaka te, na oyo mpe balobaka. Oza point. Déjà nga to nabi na kesa bato, nakutaki orchestre etambolaka boye. Babige po ozala, il faut tambola boye. Po prese aconsidérer okoma villageois, il faut se comporter boye, na se comporta bongo. Là totuni barèglement, peut-être okoyoba nita mosusu na règlement na biso bapekisa biso oyo na oyo, juste koloba biloko eza mwa léger oyo ezaki esalama. Yango wana déjà facile d'en expliquer bato déjà ke déjà bapekisa biso déjà de 1 na orchestre na biso, barèglement ezalaka nini? Monsieur, il faut pozala trop de suki ebele, kanga basuki lelala lokola soki nini. Zela malembe, c'est d'ailleurs mado azalaka na balox. Bon, dans tous les cas, il y a toujours des exceptions, mais so tali zwaka na bachanteur na biso tout, talanga chanteur naza na lox. Mais ye se d'ailleurs mado azalaka na lox na bachanteur na bino nyonso, moto aza nango te. Mais toyebi se d'ailleurs mado azalaka na yango, moni azalaka capitaine na bino na kati ya mouvement. Statut ya orchestre ebana d'abord chez leader, ekiti na bachanteur, tina bainstrumentiste. C'est d'ailleurs mado azalaka ni na lox. Nasola. Statut ya orchestre ebandaka kota leader e na bachanteur, ekiti na biso baanimateur, na badanseuse, na bainstrumentiste, etambolaka bongo. Déjà leader na biso ye moko nano aza moto ya balocks milai, ekoya te ke akanga banini, non, aza da moto ya coiffe yango. Bamusicien na ye, donc quand on dit des musiciens, donc eza attaque chant na ye d'abord. Baza omonaka musicien kata akanga suki ya maboko to ya locks, azalaka te, atelema pembe na président, azalaka te. Eza barèglement d'ordre intérieur. Donc biso kota baanimateur, bayebi bayebi déjà ke oui, biso baanimateur tosalaka biso toa bata babrutal, toa bata show, donc toa bata ambiance, donc tozala bino mwa bastyle na biso. Donc po atika mwa exception moke kota baanimateur. Mais déjà moi aussi j'avais des locks 3 jours, namona 3 jours akata, 3 jours Air Force One, animateur na biso, namoni akata, namoni akata locks devant moi. Nakokuta ye aza na locks, akata locks. Bolanda oyo ekoli sikoyo te. Donc nga oyo naotya eza kaka po biso baanimateur tozalaka mwa kiteti mokie. Mais président nga, donc soki naza boye, eza mpona président nga. Donc nazalaka mpe moto ya batioko makasi. Ozala mpe moto ya batioko, tika. Mais quand nazo expliquer, eza barèglement d'ordre euta na orchestre na biso. Nalamuta batioko, nalamuta balocks ya milai. Mais président na biso nayebisangaki non, musicien, mpo ozala musicien ne veut pas dire que faut ozala kaka balocks, non, non. Et puis musicien, faut pas ozala kaka, mpo ozala musicien faut ozala kaka impoli te, te dire non. Mpo ozala musicien, faut pas omelaka kaka badrink ya makasi, non. Donc babiloko tu wana, musicien faut se comporter bien, musicien faut bakoswa na bato, musicien faut ozala na accoutrement bien, mako kozala na mwa look moko ekodifférencier yo na bato normal na yo artiste. Mwa look na yo faut ozala mwa balook na mwa particulière, particulièrement oza mpo babiloko mwa bongo. Et en plus orchestre bato, donc bapesi heure 10 heures, il faut ya 10 heures. Balobi ke oya 16 heures, il faut ya 16 heures. Balobi ke bolata noir noir, il faut lata noir noir, bolata noir blanc, il faut lata noir blanc. Babi ke danseuse kolingana na danseuse te. Kolingana na danseuse te. Plutôt musicien kolingana na danseuse te. Eza entreprise ya bato. Balobi nakoma, balobi ke musicien kobeta na kobeta concert te en dehors ya accord ya orchestre no te. Bébé Buchu wana, obwakeli bébé Buchu, eh? Balobi ke musicien kokota studio yo moko te na kuzu en dehors orchestre, il faut salela yango. Sikoyo yo babiloko tu wana balobi yango wana, omoni esenga bari na nga kuna, fungoli yo mwa mwa chez. Ai, Christian Paparazzi alingaka vraiment place oyo tokomaka, oyo epesaka Christian Paparazzi, eh? Babi villageois lelo vraiment oleka wapi? Banda ozela 5 7 akoma place wana 5 7. Place nini akomi? Tokende malembe. 5 7, bébé Buchu non, alongwa mouvement. Bobi bébé Buchu akenda obeta concert en dehors ya Villa Nova. Maestro Fabo, oh, bonjour, napesi bonjour place azali. Ayebaki te bolongola bébé Buchu, akenda na ye. Mais esili te, tovandi, tovandi 10 a match aza. Nabi boye paparazzi, news, le news de Joyce, hein, Christian Paparazzi solala motu na mpena ke lelo, hein, moni bato nyonso to balongwa à partir de kotangelaka nga bakombo na bango te na émission. Barando, mais zela zela, 10 a match. Yoka na solano, hein, donc eza nzoto na nga, donc je suis pas là mpona salela bango bapromotion. À partir de lelo, bato tu bayokanga, bayokanga bato tu otinga otanga bakombo na bango, bakufa, bakufa, bazala lisu te, bayokana lisu te, bayemba. 10 match akufa, chef na bino orchestre akufa. Nalobi no boye, à partir ya lelo. Zela na ozema malembe avoke na message na molai. Nga mpe nalinga makambo ya bongo. Tala, tokata émission pamba. Christian Paparazzi, mpo nga nakomi monte, ye mpe akomi monte 5 7. Tokoki oloba ke le bopekisi bato balingana, mais bokoki mpe opesa bango chance, bakoki olingana bango, mpo la fille alekai na te, alobi na bolingo na ye te. Nabi boye, nabandeli lisusu, moi je suis pas là mpo nasala promotion na ya bato misusu oyo na ye oyo nakotanga komona bango te. Sikoyo moi je fais parler ke makambo ya orchestre na biso Villa Nova, ndenge ezotambola kitoko na ya patron na ngai na ngai, makambo na ngai moko, c'est tout. Donc bato tu oyo balongwa, oyo balongwa na Villa Nova, oyo bazala su te, donc bato bajournaliste tout batunaka nga lisusu makambo na bango te, mpo nana to explique makambo na bango te. Rot, s'il vous plaît, botikala nasala mosala na ngai kitoko. Bango balongwi bango moko te, bobengani bango na kati ya mouvement, bolongoli bango. Bolongoli bango, yango toyei kotuna bino bato boza na kati, bolongoli bango mpo na nini? Au début déjà tu avais commencé autour d'un ba ba règlement d'ordre n'expliquer. Kasi tokoti wana mpo na lia bolobi bongo, yo tolobi e bokoki mpe kopesa ye mpe chance na mutu na ye. Bolingo eza bolingo, tala. 5 7 soki ocomprendre yoka tolobela 10 a match bobengani 10 a match na mouvement mpo abimaka na danseuse. Sikoyo mpo na biso, pourquoi pas maestro Fabo ndenge azalaka motema monene bongo, apesaki bango chance te mpo na nini? Soit ifale na bango mibale, fale ata moko akende, moko atikala, mais bino mpenza ko boboyi oyo babakaki Christian Papariazi. Nasipike no so bato baotala ngai, est ce que yo okanisaka ngai nazalaka chef na Villa Nova? Ozala chef na Villa Nova te. 10 match, moto azalaki chef. Azalaki nani chef? Omoni, azalaki chef ya wapi? Omonake mama ozoloba ex ya kadang. Yetelaka azalaka chef. Mama na ngai, ngai aza nzambe na ngai, yokana. Biso toyebelaka yo boye te. S'il te plaît, est ce que tonton nalobi, ah, nafingi koma motu? Ofingi te, me nde olobi. Nabude mutu te. Nalobi noki ye obiki azalaki chef, azalaki chef te. Natango bachef, chef na biso eza Lionel Messi, chef na biso eza 3 jours Air Force One, chef na biso eza Francesco Totti, chef na biso eza da na biso directeur artistique na biso christianisme solo. Tobetisanga masolo ya Villa Nova, esalanga bien. Tosola masolo ya Villa Nova, nazala satisfait. Kenda betaka masolo ya bato moko boye, monde masolo bakeso botunanga, bakozwa baton ya koprofite ya kodiembelaka wana. Tosola sikoyo bien, naexplike sikoyo bato bien. Landanga, omoni biso bamusicien, biso bamusicien, biso omoni biso bamusicien, biso bamusicien toza bahypocrite, biso bamusicien toza baignorant, biso bamusicien toza baingrat, biso bamusicien toza baingrat. Mpo ya nini? Musicien tout auta na ndako na bango, arevaka akóma oyo akomi. Toalanda bato, tolalaka banzala, bamoka te, toyaka batransport makolo na station ma campagne wana poya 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 na lopango Fabregas. Mais lelo akomi na mwa mutuka, akomi na mwa nini, akomi na mwa nini, ekomi ke donc akomi bongo, akomi kokanisa ke akomi ndenge moko na moto asalaki yo. Eza ignorance, eza ignorance. Toza mitema mabe, totika bacomportement wana, comprendre reconnaissance lokola bino afile. Eza mabe, asala bongo eza mabe. Faut kasi ologi ka fo finga poani to bapekisi yo entreprise ya bato. Yo koyoka biso comme si okata Fabregas comme si lokola ya yo, eza ya yo te. To asala okesene, bozalaki na ye te. Azwi osala mosala mpo aokumisa, abengo soki nani, soki nani, yo mikanisi lokola yo te. Totikaka bongo, totikaka bongo, tosala ni mosala toza kosala yango, ezala bien. Donc 5 semaine nde naexplike bana bato, botunanga makambo ya bato te, makambo na bango te, tunanga makambo ya Villa Nova. Tokomi oke malembe malembe na suka émission na biso. 5 7 programme ya voyage eza ndeni? Ouais, ndenge eza déjà boye, loto ya vendredi, donc d'ici donc semaine oyo toza oyo ti tokoma fin ya semaine oyo, donc toza libanda. Soki fin ya semaine oyo te, début ya semaine oyo ya semaine prochaine, toza libanda mpo tosepelisa bato bafin de l'année yango. Le 25, le 24 na le 25 tobeta na Braza. Donc le 31 toza na Cameroun, Luanda. Toya yango na février. Makambo eza 5 semaine, donc boyebaka 5 semaine puissance na Villa Nova. Nakokende Poto na Villa Nova, nakokende Canada na Villa, kaka na Villa Nova wana. Biso tokolongwa te, toza nano wana mpena tili fobo mpo donc nabona nga maloba na nga, naoloba oyo olobi erattrape nga. Donc ata maso asali nga mabe, ata Villa Nova esali nga mabe, nakozala kaka na Villa Nova mpo déjà oyo esali nga wana, nayebi te mabe nini soki esala nga. Donc naza wana, comprendre. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis joyeux anniversaire à Christian Décor de l'école Lobby Ata Tozo étant na retard, mais te souhaite un joyeux anniversaire à Christian Décor. Si yo na bakosa yo te, mama bafeta na bango ba joyeux anniversaire, mais statut lobi epasuki. Donc statut ya boye, namoni statut ya mokili mobimba, namoni ke bato mokili mobimba basali papa S. Omona yango elakisi, omoni kosola bien na bato, kozala bien na mokili. Taka papa S neso mokili mobimba, tous les stars ya mokili asali papa S video na oyo aza numéro ya papa S. Makambo na oloba, bato batala statut nelo, bayebi. Donc papa S, mbotama elamu, 5 semaine puissance. Na expliqué bana partout na monde, bapesanga chance nde nalobi ka non, nabwaki bien. Donc album oyo ya merci, donc nde na mesana mapasa turo basude mapasa mpona kosepesa bino kaka bacouleur, bacouleur eza ebele. Donc po na comprendre eloko moko, mais so nabwaki eloko kaka moke, kaka so nabwaka kina mwa moke, bayibi nasisa. So nabwaki eloko mwa na oyo ezobimabimabisika botali te, natalaka internet. Nano oyebi so ke na formidable, yo na papa leki no boyokana te, koloba. Sautant, sautant déjà mpo nanga dayebisa yanga boye, soki moto ayibi plan na tikela ye, abwaka. Nalingi soko koloba mpe makambo na bango te. Pour natangi soko mwana afula lisusu, donc susu eza na nga. Papa bino, papa bino, papa bino ozalaka esi na maison. maison mère te, mais oyo mpe atikaki kuna aza ndeko ne. Bino sikoyo boa bana maestro. Nga sikoyo naza sikoyo yaya ya moto ozotanga. Oh, oh, papa na age na miziki nabima likambo na monde, donc nabimisa monde, ngai alekaka na France 24. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis merci à Christian Paparazzi. Je dis merci à mon caméraman José, Golf Kizo, Golf Kizo, la dégâts matériel. Babi, bien nanga Apo Maneno, Ombre Nord, Antivirus, Mona Kuka Nzambe. Je dis merci à toi Adam. Je dis merci à ma boss, mais madame Mouté, ma maman Micheline. Bafa Nyasa, ministre de Dieu, na Bino, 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 Acte, Bino, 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 oyoki réponse te, atuni makambo ya bolingo na bango te nde kaka na baka. Yayo yango wana. Donc nabosani te Christian Bobo, le roi Salomon, Gaël Shura, Abigail Minaj, tutu fête anniversaire na yo. Nabosani te mère nanga Vicky Botala, elema Gatuzo, elema Gatuzo, toujours rata jamais na pasi. Nabosani mpe te su banini, Jike Bukanga, Jike Bukanga, yayo mpe yango wana. Donc staff nanga tu ya mikili ya Lwanda, partout bino tu, Braza 5 na bino, puissance deux fois kutu te eyika manga mwena bikumvwe mamuka mwena mshitwe perde sangu kisaluka chiba wangana amwena comme nabikisa mboko yo papillon una navigue. Tala ndenge bas'envole, baignora, batrahira, l'ingratitude est condamnable comme un papillon.